Mami Mafungu, moi message pour la samedi, ba biso samedi ça va inda. Donc kitokos makasi vive Tshangu oyokaka ko ah bakosa Tshangu mobimba Tshangu mobimba Tshangu mobimba mama ya Tshangu bapapa ya Tshangu bana Tshangu samedi boya boya na eloko oyo bokosepela bokokutana oyo na bomona te association na bino yango oyo 700 frontière eza mpo na bino mpo na kosunga baorphelin baveuve bapauvre donc eh, boya ebele ebele bosepela mpo na Tshangu kitokos. Merci, merci. Ouais, pour la samedi olobi nini? Ouais, Dina Image, c'est Gilles Aimé, ouais, chanteur de charme. En tout cas, samedi le 30, bana Tshangu bakosepela parce que y a des bons chanteurs atroberse mitema na bango kaka ndenge ezalaka. Gilles Aimé sera de baquartier ndenge kaka ezalaka na kolela vraiment. Boya ebele, merci Dino. Merci balanda panda sango ya Congo tomona pe vie na biso Joli Mobiala. VL ba mwa message ya lewa balando en direct. Bana Tshangu boya ebele, boya eza likambo na bino, eza likambo ya bato mosusu te, eza likambo na bino. Bato ebele, bana ebele batangi te na année oyo, bana ebele bambula ebeti ko ekoti mabele na bandako, donc bandako ekwei, baekole ezanga bacraie, ezanga batableau. Il faut tozongisa yango na Tshangu. Donc Tshangu ezalaki likolo, mbongo tokozwa wana mpona kosalisa Tshangu, mpona koaider Tshangu. Baloba na Tshangu, bana Tshangu, boyebi télévision na bino ezali Talaka Ntseki, Talaka Mamba. Donc boya ebele, boya ebele, tokozala wana. Ijokompa azali, Joli Mobiala azali, tout le monde boya, boyoka bankunga national. Merci. Amen. Merci, merci vie na biso El Batop. Tomoni mpe El Santo na biso yo, ça va yinda mabe ces jours là. Mais ouais, mais ouais, mais ouais, ya mingi ya kolobela te, oyo kaka ndenge El bawuti koloba awa. Donc boya boyoka indusa kala, indusa sikoyo yango oyo. Donc Njili, Njili ya na tout, ya na forme, ya na avion, okozwa avion kaka na Njili, kozwa makambo nyonso, lar mpe amasa batonga bakiosque, batonga makambo ebele. Merci. Merci. Merci vie na biso Njoli Baki Yemen. Ben ngaka nde nalobi eserte eserta. Donc bana Tshangu bazozela disque na bango. Mama na ye kopolisa makolo na yo na pinzoli, prophétie osalaki mpo na ngai ekokisami na yango te. Tu me disais à chaque fois: Edith, ta beauté t'apportera la facilité. Vie baki, vie baki, bato balinga, bato balinga bayeba nzembo oyo ya frère Mbuta yemba, obongi na lokumu. Non, tozonga so na bapage wana. Te na te te, nalingi banda pendant sango bayebaka ke yo moto oyemba mwa partie wana, mwa partie kaka wana. Partie wana te, nga nde nayemba nzembo wana. Sepelesa biso ko, ezaka ezaka. Demande nano, yo oyebi, oyebi yango ndeni? Nayebi yango, ezalaka yokelanga mawa, nazali kosenga yo nkolo. Oyebi yango te? Ezalaka nde nzembo, nzembo ya yobongi na lokumu, Nzambe na babulami, likolo oyo ozali. Likolo yo ozali, yokaka libondeli nanga, ma ya miso ekotanga, elikya monene se na yo. Yango wana. Merci. Ngamu nayemba yango, donc nayemba nzembo wana ti na suka. Toyemba yango na petit frère nanga Mbuta. Oui. Dambuta. Dambuta. Tozwi na bapetite mosusu, basere na biso bayemba, me nde ngamu nayemba nzembo. Ah, merci, merci. Sikoyo mpona Basere tout. Mpona samedi, oyebisi bango, oyebisi ba bana Tshangu tout, boya samedi wana. Donc eza mpona bino, mpona bacongolais tout, tosepela ata ata ke tozodaye daye na biso, mais toya kosepela ata mokolo moko kaka. Donc mpona koreconnaître quand même, hein? Donc toya tosepela ata mokolo moko, mais eserta eserta. Donc nga nazali naosala album na ngai ya Kiwini, kala mingi te ezobima, oyo nauti oyemba mwa extrait awa ya oyo nauti oyembela bino extrait awa, kala mingi te ezobima. Merci, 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 merci vie na biso Joli.